Nakaka yo Patrik Bolonia, nabenga yo yaya to papa, baninga bakoma complice, nasuka na rond-point bampo na yo. Syllabus nanga Patrik, spécialité nanga bolingo. Zwa nonga Patrik, sala nanga nyonso lingi Bolonia. Zwa nonga Patrik, sala nanga nyonso lingi Bolonia. Mama ya kozwanga tozonga biso mboka o mama, libala ekoti bololo, libala ekoti virus, libala ekomi mingai compliqué, libala ekoti virus, mama, libala ekomi bololo. Patrik azweli ngai bambanda, olingi nabika to nini mama? Mama Santu Maria bota Yezwe, akomata verse moko te na Bible. Nga nakoma kombwa Bolonia na motema, ata bapekisi nga nakoyoka te. Mama tikobeta ngai ye, eske nga naponelaki yo papa, botika shwa na ngai ye, ndenge nayokaka mama tika conséquence corrige nga. Yo niko toyemba sumu bima te, toyembaka ndambo, nazwi libandeli, nazwi bino na kati kuna, mais l'intégralité faut boke eyoka te na baplace. Voilà, tosinale toujours na bamélomane tout ya la bonne musique, bavrai vrai tout. Balle de match volume 1, volume 2 eza toujours disponible na baplateforme tout. Oui. Promotion ya Balle de Match. Voilà, yango omona bato bamona ota mosusu mwa clash, mais eza clash te. Omona il y a d'autres vieux bana besoin asala featuring ntango mosusu na Innocent, po génération na ya Innocent mpe babetaka ye, bayokaka ye. Ana besoin asala featuring na DJ Momboshi mpo bayoka ye mpe. So Papa Chéri aza moto akodiembelage te. Papa Chéri amibengaka bougie série moko boye, natelemaka na mai ya miso na ye. Donc il s'impose avec son art et non que non, il faut nasala featuring na tel mpo bayoka ngai to batala ngai te. Donc bato bacomprendre un peu moi logique wana napesi wana oyo bato baolobaki non, na babar tozoyoka te. Mais sinon l'album Balle de Match évolue très bien parce que déjà bafani ya BCBG nanu kaka baza éparpillé dans le monde, balandi, bayoki album na bango, bayokaka yango. Et puis ngai ayokaka soni soki naomona vieux Zacle azoya na bapropos ya ndenge wana na baémission. J'ai honte parce que ndeti nga boye nakokoka te mpenza na bandi koattaquer vieux Zacle parce que aza vieux na nga mpenza. Vieux na nga mpenza, mais je sais que aperdaka na ye pampamba. Oh. Ouais, aperdaka pampamba. Ye aza bagenre, soki azalaki, aza bagenre ya bato, soki azalaki musicien, alinga bando osala trop bafeaturing na bajeune oyo baza lelo mpo azala. Le problème avec vieux, alingaka ndeti azala kaka, azala kaka. Sans tenir compte que âge ekei. Sans tenir compte que âge ekei, parce qu'à certain âge il faut bapropos na yo mpe échanger. Mais lui, il veut nous amener kaka basérie wana ya ye mta ya tige. Mbanga na mbanga. Mbanga na mbanga te, âge correspondre su te. À un certain âge il faut, nayebi kazaka mayele, à un certain âge il faut motu mpenza ekoma osala. Il est conscient parce que lelo na mboka na biso eza na badomaine tout, na politique, na musique, bato bazwa mpenza buzoba, bazwi mayele batie na buzoba. Moto aoloba makambo, mais conscience na ye eyebi ke makambo na oloba eza yango te. De moto azwi mpenza mayele atia yango na buzoba et c'est ce que notre vie fait souvent. Donc moi j'ai la honte ya koya ntango mosusu répondre na bapropos ya vieux Zacle parce que je le respecte beaucoup et il me considère. Ntango tokutana komona non, akutani na petit na ye. Sikoyo ntango biloko mosusu ayaka koloba na TV, ngai nayokaka soni na place na ye. Donc vieux azalaka na besoin ndeti azonga Zacle wana. Le temps évolue, lelo toza na batiktoker, bakoma osala succès vieux. Donc so oleki na télé, esalelaki mokolo ozala, sala baanalyse oyo eza tant que mokolo et puis expert na musique ya mboka na biso. Et na niveau na ye na toconsidérer ndenge moko na nani, Ambasi. Oyo alobaki ekende kobanda wendo ti na bebe Chanda, moto aleki Fally aza te. Tu vois que c'est dingue. Soki ye alobi ke non, bamusicien faut bakefukamela Fally, c'est que vie moto ebebi. Vraiment. Parce que ayebi bien histoire, ata bien te, ayebi nyonso te, mais ayebi bien histoire ya musique ya mboka oyo. Soki ye moto akoloba ndenge wana, suis désolé, confondaka bato baza mpe trop exigeant na biso par rapport à musique yango ndenge ekóma lelo. Parce que nous, on a fait un bon moment tozalaki sur le marché des disques te, dans 11 ans, et na kati wana bamusique moko ya usage unique ebotamaki, bamusique éphémère oyo ebeti un mois, 2 mois, 3 mois, eleki. E bato bazwaki je bakomi no, ah, olie oboma nzoto ndenge bapapa chéri basala baclin d'œil na bashwila, yaka no kaka na balola, kotisa, bimisa, ebeta mwa 2 mois moko, esali succès, eleki, eleki. Ale biso ntango toye susu na musique oyo ya solo, bato bakomi koexige biso ndeti kaka faut esala succès, ndeti bamusique oyo bamesani nango déjà ces derniers temps pendant notre absence. Mais bato bacomprendre que non, nous ne sommes pas dans la musique éphémère. Biso osala musique ya usage unique te. Papa chéri asala musique na ye mpo na libela, raison pour laquelle asalaki 11 ans sans album, mais rien que baslogan kaka ya pamba ezokwambale bato. Soki alobi air, mona bato bakomaki ba air. Soki alobi check, tout le monde check. Soki alobi air, sala mpe eloko te, mona slogan ekomaki kosala basuccès kutu koleka banzembo. Donc papa chéri, biso toza bato ya musique ya ndenge wana te. De bato bacomprendre que non, moment oyo biso tozalaki absent, musique moko éphémère eyaki es'installe. Etango biso toye, bato balingi baexige biso mpe kaka ndeti mwa eloko moko oyo keno mikolo oleki boye na baradio, na babar, yango ozongi boye, yango babiloko wana esalaka ba 2 mois, 3 mois wana. Likolo nango, bato faut bamema mpe réflexion mwa mosika. Lelo ntango bolobi no na babar, toyoka te na bato bapeti te, masi na biso no bajeune courageux na théâtre, c'est bon, na théâtre c'est bon. Ce sont des genres de musiciens oyo ezaki no baza lokola bawewa, ils causent des embouteillages inutiles na nzela. Non, quand on parle de la musique, faut tolobelaka, toyeba, tose respectaka. Kasi maître Fasi Tabla kofanda na plateau boye, oboki tunanga baquestion ya banzemba buso bandenge wana to ya bamusicien moko boye, nayebi te. Ni tete le nom de Petit Fally là, moto akoyoka ye mpe non. Tozala sérieux un moko, ça ce sont des bêtises. To bawewa baza wana, akosalisa mpe deux jeep ya 80 000 $, 80 000 $, accident pa. Mais ce sont des wewa de la musique, bacause baembouteillage inutile na nzela. Parlons des choses sérieuses. Voilà, merci beaucoup Métro. Tokomi vraiment na suka, nayebi te baprogramme eza ndenge nini. Déjà lobi dimanche le 20 de Chers amis fidèles internautes, bon week-end place tout bozali. Nous sommes samedi le 12 octobre 2024. Nous sommes dans la ville de Kinshasa. Ouais, place tout c'est la vraiment émission oyo na Concept TV, puis bomona biso na canal Egos Dikambala, boretrouve biso mpe susu na Métro Effacé TV. Wana bachaîne partenaire oyo totravaillera nango avec Alex Ngandu, mwana Moluba, le Benjamin de la presse, mwana bamama, autrement dit mwana ya Nzambe. Merci na confiance bopesa biso. Merci na Gos Dikambala na assistance. Un grand merci na mama fi, mama Masolo ya papa Audace Milandu, président Jacques, le seul et unique depuis Evry Courcouronnes, azotala biso. Merci infiniment na Berger, l'ami de Mava na Strasbourg, azotala biso. Champion maître Chinga Force na kati ya Bandal, big dédicace na yo. El Cornela Dusi Givenchy 007, mwasi ya tembe, azolanda biso. Boutique Dame Bijou Molato na Kanda Kanda AD référence, ex Lambert de Paris, sans oublier la prophétesse Paola depuis Londres, azotala biso. Bomoni attaque naza bongo na Métro Effacé, tosolola na ye. Toyebi baza na vacances, mais babetaki mpe concert moko lobi, vacances moko lobi nango ata gosi, vacances moko truqué. Tokosolola badetail ya concert wana na Métro Effacé, tokobeta baprogramme na bango parce que bozo déranger tellement tellement mpona arrivé na bango kuna na niveau Europe. Bandeko bozokoma ebele, kozwa baprécision awa, kosolola actualité ebele na Métro Effacé. Tobeta masolo balle de match, akoyembela bino bo bomesano nde bomesana. Toswa na Métro Effacer le tableau. Ah, so na même langage na moto na nsima bilili afongola nga, nazwaka déjà effacer le tableau. Métro Effacé, bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngando. Bonjour, bonsoir na ba internautes tout, ça dépend ya heure balanda biso quoi. Boni santé, en forme? Ça va vraiment. Le calme est bon. Le calme est bon. Tension? Tension, ça va. Glycémie, ça va. Cholestérol, ça va. Même spirituel, ça va. Même spirituel. Yo, spirituel, on peut avoir biso neti nini na spirituel yango, po papa Chira komi abi même dans les spirituels, ça va. Mais spirituel, na moto aza na spiritualité na ye. Nga mpe nalobi spirituel ça va te, mpo papa Chira aloba spirituel ça va. Nga mpe nalobi ke spirituel côté na nga mpe ça va, yango nalobi. Voilà. Soki oyebi ke spirituel ça ne va pas, koloba te, parce que papa Chéri moto azoloba, ozwa attaque pamba sans protection, sikoyo mobulu. Voilà, merci beaucoup Métro. Normalement toyebi ke boza na vacances, bozwa mwa congé pour 2 semaines, mais hier tomonaki bozalaki na concert moko privé, concert privé, hein, bon, privé parce que publicité esalamaki te lomo te. Concert ezalaki ya nini? Manifestation nini? Mariage, fête anniversaire ou meke un peu expliquer biso? Ouais, bon, biso olobelaka baconcert privé te. Ezalaki fête anniversaire, donc ya privé. Biso toyaka olobela nde biso tobandi olobela na baconcert privé, bato baokamwa yango, baoyo barobot to bato po totravaillaka dur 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 dur. Donc wana na concert privé, toza na vacances, mais soki papa Chéri aza sur place, aza vacances, mais baconcert moko ya ndenge wana ya baprivé ebetamaka nango pendant que toza na vacances. Est-ce que dérangera peut te vacances na oyebi ke botravaillaki dur pendant un long moment, oyebi ke temps oyo il faut napemisa vraiment nzoto, na profiter mpe na famille, parce que bozwa vraiment mpe en réalité bozwa temps mpe ofanda vraiment trop te na bafamille. So boza mouvement, est ce que dérange bino mpe teke tona vacances, mais ndenge toke toke obeta malgré ya mosala? Ouais, dérangement kaka po ndeti ngai nazalaki na Matadi. Donc nazongi mbangu parce que sidi l'éternel chef Gidel Trabendo abengi ngai singa, mais il faut ozonga po toa na ndule vendredi. E nasalaki effort jeudi na ntongo ntongo na longwe. Mwa dérangement na koto wana, ntango mosusu bo soki nakendaki Paris, ofalaki oluka so billet ozonga. Donc, mais sinon eza mosala na biso, tokolemba ngo te. Voilà, boki olemba ngo te. Boza na vacances pour combien de temps? Bon, c'était prévu 2 semaines, net 2 semaines, on peut essayer nango dimanche awa. Donc totala na le reste eza maboko ya papa Chéri. Soki bon, na prolongé, soki bon, on répond, on répond. Par rapport à 2 semaines yango, est ce que ndenge olobi déjà ezali prévu bien esila dimanche 16, dimanche oyo bafanatique bamouri la bonne musique oyo bamesana na ba chaque dimanche na Timo, seke dimanche oyo bazala déjà prêt mpona kokuta bino na Timo? Non, dimanche oyo te. De dimanche oyo nde vacances normalement, 2 semaines ekoki. Po to reprendre dimanche oyo ekoya kuna. Ya le 20. Donc, mais ça dépend de Papa Chéri, ako prolonger soit akoki koloba yango, to reprendre. Voilà, parlons de balle de match, disque oyo eza toujours dispo na baplateforme et tout ya téléchargement du jour au jour. Tolala mikolo ezopusana déjà, tokende 2 ans. Ah ouais. 2 ans déjà. Na tokende décembre, ouais. Na décembre ya 2 ans, 2 ans nango wana, métro effacé, bilan nango okosala yango nini? Okoloba nini sur 2 ans ya balle de match déjà oyo eza dispo na baplateforme et tout? Ouais, bilan eza positif, bilan eza positif. Nde naloba yango à tout moment, artistiquement parlant, déjà totravailla dur, moto akoconteste yango aza te, sauf que on est conscient par rapport à badira bato, promotion eza faible, baclip eza te, tout ça, Papa Chéri a éclairci ça yango déjà à travers le micro de votre confrère Papi Mboma, producteur azalaki à l'auteur te. Na bakisaka eloko moko, bato bakonfondaka, bato baza mpe trop exigeant na biso par rapport à musique yango ndenge ekóma lelo. Parce que nous, on a fait un bon moment tozalaki sur le marché des disques te, dans 11 ans. 11. Et na kati wana, bamusique moko ya usage unique ebotamaki, bamusique éphémère oyo ebeti un mois, 2 mois, 3 mois, eleki. E bato bazwaki je bakomi no, ah, olie oboma nzoto ndenge bapapa Chéri basala baclin d'œil na bashwila, yaka no kaka na balola, kotisa, bimisa, ebeta mwa 2 mois moko, esali succès, eleki. Eleki. Ale biso, ntango toye susu na musique oyo ya solo, bato bakomi koexige biso ndeti kaka fo esala succès, ndeti bamusique oyo bamesani nango déjà ces derniers temps pendant notre absence. Mais bato bacomprendre que non, nous ne sommes pas dans la musique éphémère. Biso kosala musique ya usage unique te. Papa Chéri asala musique na ye mpo na libela, raison pour laquelle asalaki 11 ans sans album, mais rien que basiloga kaka ya pamba ezokwambale bato. Soki alobi e, omona bato bakomaki ba e. Soki alobi check, tout le monde check. Soki alobi e, esala mpe eloko te, mona siloga ekomaki kosala basuccès kutu koleka banzembo. Donc Papa Chéri, biso toza bato ya musique ya ndenge wana te. Bato bacomprendre que non, moment oyo biso tozalaki absent, musique moko éphémère eyaki es'installe. Etango biso toye, bato balingi baexige biso mpe kaka ndeti mwa eloko moko oyo kendo mikolo oleki boye na baradio, na babar, yango ozongi boye, yango babiloko wana esalaka ba 2 mois, 3 mois wana. Likolo nango, bato fo bamema mpe réflexion mwa mosika. Lelo ntango bolobi no na babar, toyoka te. Génération ya ba DJ ya lelo, ba génération nini? Génération baleki bapapa Chéri, bana. Voilà, génération bafali, bafere, bahéritier. Donc kutu na bamusique mosusu okoma kosala succès, bokoleka na moto yango na nzela boye, oza na idée na ye te, po bawewa kaka ndenge bakumbelaka, ndenge mpe musique bayoka, musique bayoka tukutukutuku, musique mosusu ekoma kosala succès, oyebi, bokoleka ne na nzela boye, oyebi te. Donc c'est ça la musique qui s'est installée pendant 11 ans oyo biso tozalaki absent. Et puis eloko na évoqué awa, ba DJ baza génération ya lelo boye, monaka tokendaka babara, biso to mona DJ akobeta musique, bato baobina te, mais ye moko aza chaud. Alinga bokota, amema bino na sentiment ye aza nango. Amema bino kutu te, ye azobeta musique mpo na ye. Mpo na ye moko. Donc ye mona, premièrement, c'est baclient. Sikoyo génération na baobeta mpe beaucoup plus musique oyo ya génération na bango. De bato fo bacomprendre. Donc quelque part ba DJ mpe baoboma, babomi mpe mwa ndambu. Oui. Promotion ya balle de match. Voilà, yango omona bato bamona ota mosusu mwa clash, mais eza clash te. Omona y a d'autres vieux bana besoin asala featuring ntango mosusu na Innocent, po génération na ya Innocent mpe babetaka ye, bayokaka ye. Ana besoin asala featuring na DJ Momboshi mpo bayoka ye mpe. So Papa Chéri aza moto akodiembelage te. Papa Chéri amibengaka bougie série moko boye, natelemaka na mai ya miso na ye. Donc il s'impose avec son art et non que non, il faut nasala featuring na tel mpo bayoka ngai to batala ngai te. Donc bato bacomprendre un peu moi logique wana napesi wana oyo bato baolobaki non, na babar tozoyoka te. Mais sinon, l'album Balle de match évolue très bien parce que déjà bafani ya BCBG nanu kaka baza. Éparpillés dans le monde, balandi, bayoki album na bango, bayokaka yango et puis basombi yango. Déjà, rien que bafans ya BCBG, bamélomanes ya BCBG bayoki Balle de Match. Et puis il y a des mélomanes de la bonne musique, azala o warrior, azala o gauloise, azala gaulois ou spiritas. Villageois. Ntango musique eza bien, aoyoka kaka. Bamélomanes mpe ya ndenge wana oyo bayoki Balle de Match bazali, en dehors déjà ya bafans ya BCBG. Mais tofanda na eloko moko toloba awa. Olobi ke papa Gérald ngani te, ye nde par rapport ya bavieux misusu, ye azorecourir, faut aluka ata Innoss'B, aluka basamarino, bamomboshi, po peut-être etia la page sur le plan artistique. Kandi obaki nango clash te, est ce que eza mabe ou eza nango normal mpe otala poids lourd, le roi papa chéri, soki alobi akita na aluka mwana na ye Innocent, Gaz Mawete, po basala mwa collaboration moko boye na mwa musique mpe peut-être oyo bango na facilité osala style yango par rapport à papa chéri na maîtrise rumba? Est ce que eza mabe oyo eza nango mpe normal? Non, eza mpe mabe te. Eza mabe te, mais nayebi ke bon, papa chéri, s'il faut asala featuring, mpo na ye eza échange. Ndenge aloba moko mosusu na interview na ye moko, batuni s'il faut asala featuring na bajeune na lelo, akosala na nani? Atanga Ibrator. Ibrator piano. Oh, Ibrator sikoyo na pire esprit na ndenge makambo ke non, papa chéri aza na eloko akozwa te pa Ibrator, tandis que bamosusu baosala ngo na ndenge ya diembelage. C'est ça la différence. Moi, accent, nuance eza wana. Le featuring eza mabe te. Et puis kocibler mpe ke non, oyo moto aza na succès, tika nakangama na, eza nango mpe mabe te. Mais moto na moto aza na façon na ye ya komona, na façon ya kosala makambo. Et cette façon là ke non, ces derniers temps c'est Innoss'B, faut nasala na ye featuring mpo bato batalanga mpe, ça, ce n'est pas la façon de faire ya papa chéri. Ah, donc c'est un peu ça. Voilà, merci beaucoup. Tokondane mpe te bao basala yango. Tokondane bango mpe te. Voilà, merci beaucoup, maître Effacé. Tokotana na bien Balle de Match na fongola biso na nayebi ke banzembo eleka koso une fois déjà. Rio de Janeiro, napesi ve nanga mbote aba yo yo komono papa Balle de Match. Balmunjibwa, mon vieux Rio de Janeiro, donc. Banzembo tu ya Balle de Match yo osala yango, mais kokotisa biso, pesa biso na nzembo oyo peut-être na todécouvrir te. Na tosali baémission ebele, oyembaka Balle de Match, mais lelo kotisa biso na nzembo oyo. Oya kaka oyo na bodécouvrir te, na oyeba nde tard toke nango na kaka yo Patrik Bolonia, nabenga yo yaya to papa, baninga bakoma complice, nasuka na rond-point bampo na yo, syllabus nanga Patrik, spécialité nanga bolingo, zwanonga Patrik, sala nanga nyonso lingi Bolonia, zwanonga Patrik, sala nanga nyonso lingi Bolonia, mama ya kozwanga, tozonga biso mboka o mama, libala ekoti bololo, libala ekoti virus, libala ekomi mingai compliqué, libala ekoti virus, mama, libala ekomi bololo, Patrik azweli ngai bambanda, olingi nabika to nini? Mama, mama Santu Maria bota Yezwe, akomata verset moko te na Bible, nga nakoma kombwa Bolonia na motema, ata bapekisi nga nakoyoka te, mama tikobeta ngai ye e. Eske nga naponelaki yo papa, botika choix na ngai ye ndenge nayokaka, mama tika conséquence corrige nga yo niko toyemba sumu bima te, toyembaka ndambo, nazwi bibandeli, nazwi bino na kati kuna, mais l'intégralité faut boke eyoka. Voilà, tosinale toujours na bamélomane puis ya la bonne musique, bavrai te tout. Balle de Match volume 1, volume 2 eza toujours disponible na baplateforme tout ya téléchargement. Baclip bokoretrouve yango na chaîne officielle ya eza JB Mpiana, JB Mpiana officiel. So boke, boretrouve déjà clip ya Zebuki ezali, ba Elke ezali. Ya Bolonia. Bolonia ezali. Bokomona clip ya le professeur Gilles Kibens Kwado eza wana. Baclip eza wana, botala mpe bobooste yango, ekozala vraiment, vraiment, vraiment bien makasi. Alors métro, toyebi ke bozali na programme ya troisième volume. Vi makambo ya baproducteur ndenge ezolobama, est ce que maintenir toujours programme wana ya troisième volume? Et puis par rapport ya disposition ya banzembo, est ce que maîtresse aso ozwa nzembo ou intervenir ka nde tomoni intervenir na basolo vocaux? Ouais, troisième volume, nde totoloba makambo ya producteur awawa edépendre na Papa Chéri. Bakoki mpe kobongisa, bakoki mpe kokabwana. Soki babongisi, troisième volume ekebima. Soki babongisi te, soki bakabwani, esenga ekoma kombo mosusu. Voilà, mais babiloko eza déjà, banzembo oyo esalama déjà ezali, mosusu ekebakisama. Donc kote kuna bato bazala na kobanga te, ya kaka totalela nano Papa Chéri na producteur, soki ndenge bakoévolue. Soki bayokani, bon, troisième volume ebimi. Soki bayokani te, tokomisi yango nkombo mosusu. Mpona soki ngai naza na titre, bon, c'est possible bato bazala na ondima na troisième, na prochaine opus na eloko ekoya, ntango mosusu bazwa signature ya Maître Effacer l'État. Est ce que actuellement bocontinue toujours mosala na ndenge ya studio to bostopa te? Oh, il y a des choses oyo eza déjà na studio, banzembo ya baRoger Ngandu, ya baDolbert, oyo eza misala mike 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 mike. Nde nauti oloba, une fois accord moko boye epesami ke non, bon, tobimisa troisième volume, soit bon, tosala eloko mosusu wana, toentame studio lisusu. Mais ekende tokosala ngo na mwa bacompte goutte, mwa mike mike, mo boke bobongisi eloko moko boye, osali travail moko boye. Donc mais ke studio à chaud te. Par rapport ya baprogramme bozalaka nango? Eza kutu par rapport ya baprogramme te, eza ke précision eza nanu te jusqu'à présent par rapport balle de match troisième volume to ezala eloko mosusu. Batravail wana esalamaka ntango bozwi précision, ale boentame sikoyo bastudio. Voilà, mais tosali mikolo ebele avant balle de match ebima, mambo ebanda olobamaka trop sur Papa Chéri JB Mpiana, oyo aza leader, patron na bino JB Asila. Makambo ebele bozalaki voir, même na Côte d'Ivoire ozalaki wana présent. Tomonaki même lors ya émission ya télé d'ici, voix ya Papa Chéri nde esalaki caprice na baanalyse esalamaki. Lelo ere otala JB Mpiana na bamakambo tu bato balobaka, na nde évolution, na nde mambo ezokende kaka toujours liboso, balle de match ebimi, tomona barésultat ya premier orchestre congolais, boki bobeti na Chine, boki États-Unis, par-ci par-là. Lelo toloba déjà monde ezoningana, so nalakisi bamessage na bato bakomelanga, noyeba te, mais ndenge nini BCBG koya Europe mokolo nini wana, yebi te. Lelo ntango omona makambo wana, nde bato bacharge Papa Chéri ki asila leader moko, makambo tu ondire lala, na nde makambo eza kolamuka lelo boye, omilobela nini na ndenge omona Papa Chéri? Premièrement, Papa Chéri aza mwana Nzambe. Alobango babombaka mwinda na sa mesa te. Donc c'est une lumière, c'est une lampe. Donc ata bokotisi yango na sa mesa, ekoéclaire kaka, efundaki non lumière moko ezopesa awa. Et deuxièmement, toloba awa, Papa Chéri asala musique ya usage unique te. Aconstruisa musique na ye, carrière na ye eza construit na matériaux durable. Donc yango omonake non 11 ans sans album, mais aza kaka, bato bayokaka baclin d'œil, bashwila, baomba, basante touché, mais 11 ans sans album. Donc il faut construire sa musique avec le matériau durable. Oza ke non, soki oza te un jour, osoa tokoli bon, atiki musique, Papa Chéri ata tiki musique, abando lia kaka na musique, parce que il a de chef d'œuvre, aza na banzembo oyo ekolekaka te bambula na bambula. Donc c'est un peu ça le secret oyo eza ke non, ata bato balobi ke oyo asili, tout ça, omonaka boye pouf, makambo. Ntango bato baoréclame na poto wana, baoréclame kaka te mpo na balle de match, baoréclame bana besoin bayoka baclin d'œil, bashwila, bazadio, baomba wana en live lisusu. Tandis bato mosusu baoréclame bango mpo babimisa eloko moko ya sika, bana besoin bayoka. Bato baza na besoin bazebuka, oui, mais baza na besoin bayoka mpe susu clin d'œil, bayoka shwila, bayoka omba, zadio, Bologna, étoile du berger. Construire sa musique avec le matériau durable. C'est ça le secret de Papa Chéri. Est-ce que lelo, par rapport à ndenge mopepe Europe ezaleli, ndenge mokili ezoningana, vraiment baozela BCBG bino vraiment okita na niveau Europe wana, mpe na ndenge basese ezolobamaka wana 50 visa, c'est vrai, maître Facé, ke déjà boza na bavisa na bino 50 visa mpona structure mobimba ya BCBG? Na niveau ya Europe, po yango nde moto ezoloba masese keno déjà boya na 50 visa ebimaki. Ça, c'est l'administration. Congo. Non, je te dis, est ndeti nga na koyeba nombre de visa ndeti na ndeni nga kutu soki na kokende nayebi te, mais soki nombre de visa na koyeba ndeni. Et puis même soki nayebi ke nga na kokende, nayeba te nani lisusu toyebaka ata mosusu moko bayebi soki non, eza message confidentiel, bongisa bagage. Soki ekutanelaka na Europe, ah, yo po ye, ah, yo po ye. Esalama nde nini? Bokutani na aéroport, ah, yo po ye. Ben oui, ntango batindela biso message ezalaka confidentiel. Donc liste moko te ezalaka établi, boyebi ke liste yango déjà, bayebi ke intel, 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 intel. Wana administration kaka moto. Bango nde bayeba. Bango kaka bayeba. Papa chéri moto ayebi ke toyoke na tel, na tel, na tel, na bachef ntango mosusu. Mais biso ezalaka kaka 7 heures aéroport. Kaka na 7 heures wana table, ah, yo boza ti tokoka botaliki no, ah, ya ye te. Eki sikoyo na mitia na place ya bato na ya ye te. Bino so boza wana, esala bino nde so bomati sikoyo bwa likolo ya hotel mpendaki, ah, mais nde toki boye mpe esanga azala maye te, ndenge nini elobelango nini? Ah bon, baréalité ezalaka ebele, baréalité ezalaka ebele. Papa chéri azalaka na souci ntango mosusu amema mpenza mobondo, bokende na bino mobondo, mais ntango mosusu producteur alobi 20 billets to 20 visa. Mwa ntango mosusu papa chéri na effort na ye abakisi 5 to 10 mpe, mais ekokaka te. Na baréalité ezalaka ebele. Na volonté ya papa chéri, azalaka na besoin asala plaisir na bato to, mais baproducteur bakoma mpe exigeant. Yango moni bakoma kolinga mingi bato baplayback wana. Ayebi keno soki abengisi musicien moko boye ata mobondo, donc papa chéri alingaka bwaki miso na gauche, amoni mbila na ye, abwaki na droite, amoni mbila, tali na nsima, tali liboso, équipe au grand complet. Po biso tobetaka live pure. Est ce que eza te mpo nde toyoka mpe babaki papa chéri aza mpe trop exigeant, alingaka mambo ebele ebele? Est ce que ya mpe mpona baexigence wana te papa chéri atielaka baproducteur yango, esala mosusu mpe baproducteur mosusu bakimakima mpe ya moko ya kos'approcher pembeni na papa chéri? Ben, c'est un conseil. Eloko na yo, mosala na yo, olingaka kosala yango na prix moko boye. Ya mangondo. Ya mangondo te. Faut pesaka valeur na mosala na yo. Opesaka valeur na mosala na yo nde bato mpe bakopesa mosala na yo valeur. Mais ntango ozosala makambo kaka na prix mangondo, prix mangondo, bato mpe bakopesa mosala no valeur te. Papa chéri azalaka exigeant par rapport ya mosala na ye, parce que ntango aye mpe boye, bato bakosepela, producteur mpe osepeli. Aisuka kosala yango kaka na prix mangondo te. Kende oyele kaka boye bo, papa chéri nabetisa yo soki na sale nini, mais 10 personnes kaka wana esimba te. Voilà, merci beaucoup, maître Facette. Osouffle nanu, nayebi te opesa biso nini oleme to je connais fino te soko omema. Corbeau alata toge, asala droit te, aprêta serment na nzete, audience na ye kododa. Nga mpe nadoda bolingwa mosaka, natanga je t'aime te, nalingaka yo ye. Droit te, aprêta serment na nzete, audience na ye kododa. Nga mpe nadoda bolingwa mosaka, natanga je t'aime te, nalingaka yo ye. Ona se ya love, nalobela yo likambo ya bolingo. Oedi Murphy ayebisa Liza nalingaka yo e Patient Musaka ye makolo na ngai, Patient Musaka makolo na ngai, Dongo Bega makolo na ngai, James Kabengele inspecteur nasali eloko te, tika makolo na nga, Olivier Mimpi ya makolo na ngai ye, makolo ebukani mokolo suva bengaki ngai. Freddy Fala, mon amour, moi je t'aime. Ne me quitte pas, sinon je vais mourir. Juste Mwikiza, moi je t'aime. Ne me quitte pas, donne-moi, moi tendresse. Ya kopesa ngai love, eh. Eh, ya mama muno, ya kobinisa nga rumbe, eh. Junior, Mabaro, vampire noir, je suis vraiment excité. Eh. Marius, Migo, yo salinga ba bien. Joskia ye, oh ya ye, Patient Musaka, Landry ya. Nelumambwe. Ah, voilà, nous sommes toujours avec Métro Effacé. Métro tosolola, topusana mpe tosolola baactualité. Tolalaki, tolamuki, toyebi ke affaire ya mwana suka, makambo yango bato babosanaki yango, mais audio moko ecircule ya mwana suka pour dire que papa chéri arespecte nanu accord bayokanaki te. Makambo yango emeki mpe kodéranger bato, edéranger mpenza bato na tali même na bacommentaire. Bato mosusu mpe, bato bafingaka, bazangaka te. Bafingi même mwana suka yango, mwana suka, bato bafingi ye pour dire ke yango yo ozolandela papa chéri yango nini, tika vini mpe kimia, parce que akipaka mpe déjà mwana. Problème yango ezali yo, ntango otala makambo wana ndenge ezopusana, ndenge emeki mpe kolamuka, ça te dérange pas ou nayebi te? Soki okoloba neti nini, okotia commentaire nini na affaire yango no? Oh, par respect ya mwana na biso na kati, parce que c'est pas un sujet tabou, eza vraiment mbongo te. Yebeke mwana na kati, par respect ya mwana na biso aza na kati, na préféré te to aborder sujet yango, parce que biso baresponsable na koya te, tobandi kosala débat. Se motu moko boye ameli soki babiloko na ye, mbongo esili, akomoluka so mbongo mosusu. Donc je préfère pas to aborder sujet wana par respect ya mwana na biso azalaka na kati. Voilà, merci beaucoup. Topusana, tomoni vie na biso Zakari Bababase, honorable, lors ya émission moko par rapport ya ndenge l'artiste Fally Ipupa oti koprester na niveau ya France wana, ezalaki idée écoute ekiminga soki ezalaki susu nini devant baautorité mpe ebele ya Afrique, même ya libanda bazalaki ebele. Et après sortie médiatique na ye, abi ke tous les artistes congolais, il faut bafukamela Fally Ipupa par rapport ke moto atombola vraiment drapeau, ye mpenza moto aomema bendele. Na kotanga baartiste congolais yango atangi, toyomona nkombo ya papa chéri oyo toyebi ke papa chéri, sans polémique, azala vraiment na problème te. Moko aloba, même baleki nde nyonso invitaka nde kotanga, mpo aza moto akotanga nkombo moko moko so abosani, ekendaka mwa ja azala na problème na bato te, na baleki ne te. Mais ere tomona Zakari Bababa so kotanga nkombo ya papa chéri, akende kofukama devant Fally Ipupa. Yo ozalaka pembe na papa chéri wa, moto otalaka mpe bainternet, je crois omonaki video yango, omilobeli yangi? Premièrement, ngai ayokaka soni soki naomona vieux Zacle azoya na bapropos ya ndenge wana na baémission. J'ai honte, parce que ndeti nga boye nakokoka te mpenza na bandi koattaquer vieux Zacle, parce que aza vieux na nga mpenza. Vieux na nga mpenza, mais je sais que aperdaka na ye pampamba. Oh. Ouais, aperdaka pampamba. Ye aza bagenre, soki azalaki, aza bagenre ya bato, soki azalaki musicien, alinga bando osala trop bafeaturing na bajeune oyo baza lelo mpo azala. Le problème avec vieux, alingaka ndeti azala kaka, azala kaka. Sans tenir compte que âge ekei. Sans tenir compte que âge ekei, parce que à certain âge, il faut bapropos na yo mpe échanger. Mais lui, il veut nous amener kaka basérie wana ya ye mta ya tige. Mbanga na mbanga. Mbanga na mbanga te, âge correspondre su te. À un certain âge, il faut, nayebi kazaka mayele, à un certain âge, il faut motu mpenza ekoma kosala. Il est conscient, parce que lelo na mboka na biso eza na badomaine tout, na politique, na musique, bato bazwa mpenza buzoba, bazwi mayele batie na buzoba. Moto aoloba makambo, mais conscience na ye eyebi ke makambo na oloba eza yango te. De moto azwi mpenza mayele, atiango na buzoba, et c'est ce que notre vie fait souvent. Donc moi, j'ai la honte ya koya ta mosusu répondre na bapropos ya vieux Zacle, parce que je le respecte beaucoup et il me considère tant kokutana komweke no akutani na petit na ye. Sikoyo ntango biloko mosusu ayaka koloba na TV, ngai nayokaka soni na place na ye. Donc vieux azalaka na besoin ndeti azonga Zacle wana. Le temps évolue, lelo toza na batiktoker, bakoma osala succès. Vieux, donc so oleki na télé, esalelaki mokolo ozala, sala baanalyse oyo eza tant que mokolo et puis expert na musique ya mboka na biso. Et na niveau na ye la, toconsidere ndenge moko na nani, Ambasi alobaki ekende kobanda wendo ti na bebe Chanda, moto aleki Fally aza te. Tu vois que c'est dingue. Soki ye alobi ke non, bamusicien faut bakefukamela Fally, c'est que vieux moto ebebi. Vraiment. Parce que ayebi bien histoire, ata bien te, ayebi nyonso te, mais ayebi bien histoire ya musique ya mboka oyo. Soki ye moto akoloba ndenge wana, suis désolé, c'est que moto ebebi. Vraiment. Vraiment. Voilà, merci beaucoup, mais trop qui est vraiment vers la fin. Mais tout sur le moment qui est lisolo ya jeune courageux, Petit Fally, azobundana pas mal, azosala bamakambo na ye. Tomonaki abimisaki opisi moko ya dikidiki dikidiki. Tomoni lokwa lelo ka nde mambo yango tosolola awa, mambo ekóma nango na baréseaux sociaux, vie réelle vraiment boye. Tomona lisusu effet mpenza te, komaka il faut que TikTok, kende YouTube mpo tomona mosusu baeffet ya makambo mosusu. Tomona mpe azwaki mwa espace ne na TikTok na bachallenge, bato basala sentiment dikidiki, et puis adécidaki kobimisa yango. Mais lelo oyo basuspendre nzembo ne mpo quelque part wana olobi sentiment dikidiki ebomisa Lumumba. Malgré ya défendre yango, abiki Lumumba oyo alobi eza ya noko na bango akufa kuna na Bwende, place awutela. Kotala nde jeune courageux, nde mo alobaki aza jeune courageux, jeune courageux azobunda, et puis basuspendre nzembo na ye po abimisi wana. Ezosala mpe mwa bien, esepelisa mpe bato mosusu balingaka bastyle ya banzembo ya bongo. Ye kaka epa artiste ya musicien, kotala leki na yo azodéprier, et puis bakase eloko wana ete soki osala commentaire nini sur ça? Bon, moi, quand je viens ici, je parle en tant que musicien et non en tant que comédien. Moi, je suis comédie. Hein? Ça, c'est la comédie. C'est Maître Facile vient à la télé. Mais il y a comédie. Oh. Non, il faut faire attention kobenge leki loyenge, parce que yaza moto akote komaka ta mosusu vie na ngai mpe ta mosusu mpe kaka vie na ngai. Donc franchement, avec beaucoup de respect, tant tobeta masolo ya musique, il faut koéviter okotisa théâtre. En plus, quand tu as Métro effacé les tableaux sur le plateau, on parle de soki diki diki, soki diki diki na ngai, yebi eza ya Ferre nani, Jidel pasala nzembo kombono nani, bolingo bolingo esalinga diki diki, koya bimelinga nga na bangi te o ngokasa shati yenga nayoki bien, bolingo esalinga diki diki, amour esalinga diki diki rachumba. Bathéâtre, il faut koépargne biso na babiloko wana de masa wana. Bon, petit mpenza te, et puis nalinga kobenga déjà, ata azala petit, azala vie, nalinga kobenga bato bapetit te. Masa na biso nde ba jeune courageux na théâtre, c'est bon, na théâtre, c'est bon. Ce sont des genres de musiciens oyo ezaki non, baza lokwa bawewa, ils causent des embouteillages inutiles na nzela. Non, quand on parle de la musique, il faut tolobelaka toyeba to se respectaka. Kasi Maître Fasi Tabla kofanda na plateau boye, okoki tunanga baquestion ya banzembo biso bandenge to ya bamusicien moko boye, nayebi te. Ni tete le nom de Petit Fally là, moto akoyoka ye mpe non. Tozala sérieux un moko, ça, ce sont des bêtises. To bawewa baza wana, akosalisa mpe deux jeep ya 80 000 $, 80 000 $, accident pa. Mais ce sont des wewa de la musique, bacause baembouteillage inutile na nzela. Parlons des choses sérieuses. Voilà, merci beaucoup, Métro. Tokomi vraiment na suka, nayebi te baprogramme eza ndenge nini. Déjà lobi dimanche le 20 déjà, si tout va bien, bozozongela déjà barendez-vous dominical na Timo. Ouais, sauf imprévu, soki baprolonger vacances te, dimanche à le 20, rendez-vous dominical ezongela déjà. Programme jusque là eza nanu te, mais toza na bapale baconseil privé nde nalobaki na début awa, biso olobela yango te. Donc programme eza nanu te, toza bapale, sauf imprévu, le 20 nde tokoreprendre. Voilà, merci beaucoup, Métro. Tolinga sikoyo osala biso jeu moko mpenza, okotisa osala biso mpenza mélange moko ya balle de match, mélange moko vraiment ya bien bien. Mbala moko ozotika bato na yo, ozobimisa bango mbala moko na numéro ya contact ya bato oyo baoluka bacontacte yo. Na bandi kaka na numéro ya contact. C'est +243 81 460 45 53, +243 81 460 45 53. Namoni bongo mon vieux Ndongo Abega, l'homme de passeport rouge. Il est et il restera mort, mort. Le meilleur de tous les temps. Motema ya mama Aimé Katula, bakiselaka ye mama Kabelo ya solosolo. Namoni bongo Freddy Kitenge, Val de Marne, Olivier Mimpia, l'homme au bon cœur, namoni bongo Patrick Mbangu, garçon sérieux. Nabosani te na Lyon, namoni bongo Dufar, mwana poton, hein? Na Lyon, Dufar, mwana poton, napesi yo mbote. Ma tante enceinte, mwana ngani, mwana bato, mwana benda, bon rétablissement, Dieu est au contrôle. Sans oublier ma tante Mama Zozo Mwanangani, mère boss, Laetitia Mwanangani, mwana bato, eh? Laetitia Mwanangani, napesi yo mbote. Alain Zola, l'œil de vampire, Roger Waludi Kumputu, nabosani yo te. Mon vieux Marcel Mania, les silenciers, hein? Je suis de cœur, nayebi ke santé dérangeaki, mais ndenge tokolobaka, Dieu te contrôle, le calme est bon. Namoni bongo le boss Chims Kabengele des immeubles, sans oublier Guy Menga, le baron, le richissime congolais na Matadi. Namoni bongo le boss Mao Krabazu, hein? Hôtel La Gloire, meilleur hôtel na Matadi na minute oyo, moko te, moko kaka, mibale te, moko kaka, hôtel La Gloire na Matadi wana ya boss Mao Kabazu. Boza ebele bolingaka métro, effacer le tableau. Roger ML, empreinte digitale, l'œil de Salvatore sur le net, le rassembleur de tous les vrais vrais, papa na Maroussia Esmailing, yoka komba moto molai. Ouais, donc tous les vrais vrais, tous les vrais vrais des BCBG de partout, napesi bino mbote. Namoni bongo nani, Alain Zola, l'œil de vampire. Alain Zola, l'œil de vampire, je te salue. Sans oublier Salon Fred na Matadi, Ciseaux d'or, Boza Ebele bolingaka métro, effacer les tableaux. Tony Muntu, hein, Tony Muntu, je te salue. Sans oublier Freddy Nkembo Grolo, et puis namoni bongo ma queen Monique Mvumba, nabwakaka te mami, ma queen, napesi yo mbote. Et puis Dadi Chabani na États-Unis. Bosani président Jacques na kati avril. Voilà, président Jacques na kati avril, donc babwakako trop na bi te, il faut na adopter moto seke asimbaka bato bien, mpo soki Gos de Kambala, président Jacques, oyoka Alex, président Jacques, bon, nga mpe na koti, hein, président Jacques Nevril, nga mpe na koti kaka, je te salue. Donc boza ebele bolinga métro, effacer tableau. Numéro ya contact yango wana, napesi baremarque, baencouragement, batransfert, esalaka biso bien. Voilà, c'est que nous aussi c'est ce qu'on émission. Nous reçu déjà te antique ba dédicace dans antique le plateau. Moi je dis un grand merci na bato tout au botali biso. Merci na Gos Kamala na assistance. Un grand merci na président Jacques, le rassembleur de tous les Congolais depuis Afrique pour Kandeno Baravo yo moko ke bazala 50. Merci beaucoup pour tout, mon vieux. Merci na Archibald na kati ya Afrique pour Couronne wana. Boutique Dame Bijou Molato c'est Kanda Kanda AD. Référence ex Lambert du Paris, Megatop na India A63 sur Kassavouk, Megatop na Nyangwe 197, référence arrêt major. Un grand merci à toi aussi, mon vieux Patrick Trifazé, courant Yachine, la bière expérimentée. Merci à toi Olivier Nzingit, les pauvres de la ville. Papa la Super NG, Motomoko bien toujours à la recherche du trésor. Namoni l'ingénieur Dominique Kialanda, l'ingénieur Dominique Kialanda, Motema Mayolande, Juliana Nzita, autrement dit Mayoyo, na kati ya Luanda, bazotala biso, Jibel Kadima, le roi de salsa, deux fois para canadien, Motema Louise Coq, papa na Jaden depuis Ottawa, Ariba Kouté GV na Californie, Nathalie Ramazani, Mwasi Nzambe, la millionnaire, mère double, maman na Maëla Onya, Motema président, William Ikona depuis Colorado, d'Anvers, Jojo Acheni, Station Express, Jojo Acheni, Station Express, big dédicace na yo, namoni lisusu président Fleuron Piana ya Fondation Fofme, président Fleuron Piana, papa na Fleuris, azotala biso, Julien Ngandou le grand papa na Owen depuis Kolwezi, bambote ebele ebele, boza tellement tellement ebele, mon vieux Guylain Lusinzu, papa na Guylain na kati ya Cape Town, on dirait libanga na ngai ya suka vraiment ezalaki ya yo, donc natiki vraiment métro effacé, quand moi je dis bye.